Bolingo lokola liki, timbaka yango makasi, soki ekwe epasuki ye, wana okoya kolela. Bolingo lokola liki, timbaka yango makasi, soki ekwe epasuki ye, wana okoya kolela. Nazanga nde bolingo, nakoma na bapasi, nakoma se kolela ebeo na nsima ya lopango. Nazanga nde bolingo, nakoma na bapasi, nakoma se kolela ebeo na nsima ya lopango. Soki olandaki maloba na ngai, olingaki komona pasi oyo te o. Soki olandaki maloba na ngai, olingaki komona pasi oyo te o. Eve o, napesi yo bolingo, otali ngai pamba. Napesi yo bolingo na mesa, oponi na yo kolia na nkasa. Eve o, nazanga nde bolingo, nakoma na bapasi, nakoma se kolela ebeo na nsima ya lopango. Nazanga nde bolingo, nakoma na bapasi, nakoma se kolela ebeo na nsima ya lopango. Soki olandaki maloba na ngai, olingaki komona pasi oyo te o. Eve Matoko, beauté naturelle, mwana Braza o. Eve Matoko, beauté ya sirene, mwana Congo. Kasko kasko, adi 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 adi, mama Lea Mbolachi, mama Mbolachi, Mbolachi matanga wa Davichi wa yai lai lai bemago akata gogo jibanga. Eve, Eve Matoko e, nga naleli, naleli Eve o. Nazanga nde bolingo, nakoma na bapasi, nakoma se kolela ebeo na nsima ya lopango. Nazanga nde bolingo, nakoma na bapasi, nakoma se kolela ebeo na nsima ya lopango. Eve Matoko, naleleli Edmond Kai, Edmond Kai. Eve Matoko, chéri, mwana Braza, nga naleli. Kasko kasko, adi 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 adi, amale mbulachi, mama mbulachi, mbulachi matanga watapichi wayai alailai emago akata ngongo jiba emagogo. Eve Matoko, mwana Kongo, Edmond Kai, naleli. Nazanga nde bolingo, nakoma na bapasi, nakoma se kolela ebeo na nsima ya lopango. Nazanga nde bolingo, nakoma na bapasi, nakoma se kolela ebeo na nsima ya lopango. Eve Matoko, nga naleli. Oh. Kasko kasko, adi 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 adi, maleambola. Oh bébé na Montreuil Wendo. GG Kalonda. Merci mingi papa Botamba mpo na loyembo kitoko oyo osili kotiela biso. Vraiment tozali kokoba kaka na kati na masolo na biso. Bandeko ba bolingo, kaka ndenge towuti koloba, ebongi na biso ba Congolais tofungwama mayele ya bomoto na biso ife efungwama. Tovandi quand même na ba poto na ba pays developpe, tokosamaka lokola bana mike te. Bandeko, yo mpo osala émission na yo, bapeuple congolais balanda yo oyo bazali kuna na Congo, mpo bayoka baémission na yo malamu, bayoka mongongo na yo, il faut kende kotia station relais wana na Congo Brazzaville. Bolingi kozwa bato neti bazomba to banani, alors que biso bato tozali kopasser baémission 24 heures sur 24 na bachaîne na biso na bainternet awa, bozali komona ndenge nini bapeuple congolais bazali kolanda biso même kuna na Congo. Bandeko, opération ya Hirondelle, ntango biso topesaki sango, boyebi combien de peuple congolais oyo bakomeli biso à partir ya Congo Kinshasa mpo na koremercier biso? Baoyo bakomi na Shaba, baoyo bakomi na Kivu, baoyo bakomi na Mbandaka, partout bakomeli biso mpo na koremercier biso na ndenge tofungoli bango, mpe balobi ete bakozala éveillé. Moto nyonso tu il faut atelema. Bandeko, bino bokanisi ntango bana Tshangu, bofungola matoi, bino bokanisi ntango bana ya Tshangu balobaki ete bon, lokola tomoni ete polise azali kolala mwa moke pongi, biso moko sikoyo totelemi mpo na kotala bato oyo bazali kokɔta na côté ya Tshangu awa mpo na koboma bato na butu, bino bokanisi basalaki yango mpo na nini? Basalaki yango à partir ya émission oyo Radio Zumel 1000 esalaki, oyo eyebisaki bango ete bokeba, ba ex FAZ bazali déjà na terrain, tala ba opération Hirondelle bazali kosala boye boye boye. Yango eloko elamusaki bana ya Tshangu. Yango mpe bomoni ete bana ya Tshangu batindelaki biso maloba mpe bapesi biso emblème na bango mpo ete toloba message mpe totya emblème na bango liboso ya message oyo bapesaki biso. Nde bato mingi bakomprenaki te. Yango toyebisaka bino ete boyebaka te ke Radio Zumel 1000 ezali na communion makasi na bato oyo bazali kuna na Congo, mpo ete biso ntango totombolaka mongongo, bato bayokaka biso à 100. Alors ndeko, yo yebisa biso, yo koye olobi ete eh non, tolingi tosala radio moko boye kozala kuna na Congo Brazzaville mpo ete bapeuple congolais na Congo Kinshasa bayokaka biso malamu. Yango tokotia yango kuna na tokotia station relais na biso na Congo Brazzaville. Boni lokuta ya boye? Mpe ozali koloba na bato ete tosala bacotisation, oyo azali na 10 € apesi, oyo azali na 20 € apesi. Mpo na nini lokuta ya boye? Bokobanda koyiba bapeuple congolais tika. Bandeko, point mosusu oyo tozali koyebisa bino ete Radio Buka Lokuta oyo ezali kosala na bapeuple congolais, point mosusu ezali yango oyo, bandeko. Biso nyonso tu toyebi na bainternet, bato nyonso bazali kosala baémission na bango na partir ya bainternet. Soki moto nyonso alingi apase na émission, toyebi biso nyonso tu ndenge balekaka na nzela ya baSkype. Soki moto ye moko alingi, ntango mosusu abengi bino na telefone, mais mingi balekaka na nzela ya Skype, ndeko. Mais tozali komona ndeko mwasi moko oyo azalaka, botala foto na ye, ye mpe lisusu akɔta na kati ya mosala ya kiescroquerie mpo na koescroquer Bakongole. Mwana mwasi yango, botala ye, yeyo mosala na ye koloba na bato ete: "Ah non, ndenge ezali wana, ngai nabengaka bato na telefone, na perdre bacrédit na ngai, eza kokende, nabebisaka bambongo ebele. Yango nazali kosenga ete il faut bosalaka bacotisation, bopesaka mbongo na compte na biso mpo ete badépenses oyo biso tosalaka. Tala kaka kobenga moto na telefone, il faut kosomba carte." Mais bandeko, ntango ye mwana mwasi oyo alobaka boye, mais soki olandi baconversation na bato oyo bazali kobenga mpo ete bapesaka baopinion na bango na baradio na bango, ozali komona kaka ete bato wana bazali kopesa bamessage na bango na nzela ya Skype. Mais ndeko, à un moment donné, il faut boyebaka kodiminuer dose na bino ya lokuta. Mpo na nini bozali kocontinuer kaka kokosa? Yango tolobaki ete bandeko, bato oyo lokola bamesanaka kuna na Congo na système ya o bana ya o batata leki ya, lokola bamesanaka na système ya kozwa mbongo facilement na Congo, baye awa na Poto, moyen ya kosala ezali te. Yango bamoni ete na nzela ya radio na bango, il faut bacontinuer kaka na ndenge ya kobendaka bambongo na nzela ya mokonzi na bango Ngbanda le Terminator. Bandeko, yango na bandeko ba bolingo, tozali kokamwa. Bino Bakongole, ezali bino te moto boyebisaki bango ete bosalela biso radio. Bango moko basalaki radio wana na kati na makanisi na bango. Mpo nini balobi ete bapesaka Bakongole esango? Mais ekomi ya nini lelo ete soki balingi baloba A, Congolais kotisa maboko na libenga, pesa autant? Balingi baloba B, Congolais kotisa maboko na libenga, pesa autant, mpo ete radio na biso oyo tozali kobimisa bambongo. Mais soki bozali kobimisa bambongo kosala badépenses, bino moko bolingi yango. Mpo nini bolingi nde ete peuple congolais ezwa bainformation? Bosalaki radio wana teke mpo ete peuple congolais akoma ete kotisa maboko na libenga, bimisa, pesa biso? Non, bandeko, depuis biso tobanda kopesa bino basango, mokolo nini tosi totungisa bino bapeuple mpo na koloba ete bapeuple bokotisa mabongo na libenga mpo ete totikala kosala yango te? Mais tomonaka bato ya bonne volonté, bango moko, ntango bakɔtaka na kati ya site na biso, okomona mokolo mosusu tokomona kaka o moto moko boye asalaki transfert ya, ntango mosusu okomona 20 euro na compte na biso mpona kaka koremercier biso. Boza komona, mpo wana nyonso tu moto azali kopesa na volonté na ye. Mais oyo bino ekomi ete olobi a bapeuple congolais, tala, tolobaki a bokotisa maboko na mabenga, bobimisa, oyo aza na 10 euro apesa, oyo aza na 20 euro apesa. Oyo te, ezalaka boye te, ezalaka boye te. Mingi balingi kosala misala te mpo na kaka bakomisi baradio wana neti baentreprise na bango. Bacotisation ezali kosalama mpo ete bango bayebaka ndenge nini ya koempocher bambongo ya bato, bambongo ya pasi, bambongo oyo Bakongole bazali komona pasi. Bino moko boyebi bakayu ya Poto, kolamuka ntongo na bahiver oyo. Ndeko, tolobaka yango ntango nyonso: soki omoni ete mbongo eleki yo, salisa famille na yo, mpo ete papa to mama na yo oyo bazali na Kongo, bango nde mutu babwakelaka yo mabolongo na se mpo na kolelela epai ya Nzambe: "Nzambe, batela ye, mpo ete soki yo bateli ye malamu, biso mpe tokozwa mwa quelque chose." Mais soki okomi kokende kobwaka mbongo epai ya bato oyo bazali komonela yango ata mpasi te, baza kozwa yango mpe kosala nango bamakambo mosusu, après lobilobi liboso ya baradio na bango bazali koloba mpe makambo mpe kovimbisa mapeka, kofinga bino même. Bapeuple congolais, tofungwama, tozala mayele. Papa Roger, napesi yo maloba.